Kinapèze et splendide. Bangotu, bazaba élément dangereux, hein? Eh, bangotu, mibali na basi. Et ça te boyoga makamuna bango, tango boyogi, big boy alobi, te. To tango passe na jugement, to obomoni, photo na ezotambula mingi te. Bobosa na te na bana basi. Bakanga si bana basi. Bakina pez. Baza bakina pez. Bakota na wagrupu wana parazarte. Rien du tout. Me ba photo ona zo chawa. Yespendit. Baza na Leticia. Pe baza ba kamarat ya kusaka na te. Leticia bwe bien bien non copine ya Isaac Kabakaba qui na pèse mosos oya okangama bote ba papa ba mama bandeko bote barando na barandonet bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Bote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Bote, ba namike, na ba bébé. Bote, ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, kinapez na biso oyoyo. Spendit, azare date, donc ye, azape na mutuna ye, foko ye bake, baki na pezo obozo mona, sirisi ki na pezo abasi, bomoni, na milie na bango baki na per, baki na pezo, bazape na mibali na bango wana. Anteta, mibali na bango wana, misusu ba na basi na ndako, miso ba celibate. Bango pe, bazwaka mibali mususu. Donc toujours na compte ya business na bango, kinaping, toko china, toko prepare kumoko sima. Do bana basi oyo, bozwa bango bana mikete. Boza na mawana bango te, bazaba kinapez ya somo. Bandeko, ndenge zawa, même na justice, bako bimisa bango kala mingi te. Bako bimisa bango, bako itilize ke baba na mike, bako takine re, orke baba mikolo. Po justice a Congo e kabwana na 103 parti. Na kanisa jeune fi oyo moni. Espendit. Mama na yaza na 40, 40 kelki. Siko mwana muswa kukuzala na makala, na bumbu, tuna nchangu. Azana 14 ans. Soba forme grupa ba kinapel. Boko mwana, batoba sambi sakaba oloba. Oyo mwana nchangu. Oyo mwana makala. Mwana bumbu. 14 ans makuba yangwaza kinapel. Ale bobo wa kekuna. Akulia meme mkuba na nenga usaganate. Mebango sikoyo bazabana. Bandal, Lingbala, zona Kinshasa. Donc bango bako konsidere bango pe diferan. Mebaba kinapes. Atabi no mogo ba obozo landa, bozolo ba pe bieno. Ba tiktoke za boye, ba na mogo ya basa ki toko. Okoye ba ten zoka ba kinaper, he bongo. Do bino ba tundengi bozo mona, denge justice ya Congo e kabwana 103 parti, ezo mona pene tibino, ezo kipe nango luate.
siko bana oyo a part ba relation o bazalango ba relation ya quartier na bango pe ko aide bango pona vie ya quartier bazali normal hein? Baza gentil ba pesa ka papa soda mbote ba pesa ka colonel mimi mbote donc na ba magistrat musu bazo sambisa bango ba yeba bango bandakala ba policier musu ba yebi bango basi ba kinapel ba misu ba yebi bango bano ya basi bazalaka na bandal na ba terrasse ba pesa ka biso bilengi do bano bozo mona mike ba kwanga fioti me matiti mingi pe bazaba na mikete baleka 18 ans neti esplendid ye deja zana mwana ya mobali mwana zoki na 3 ans donc ye moko za mwana mukete no papa pezate me mwana zali alors si koyo ndenga zawana asa redate azape kote redate ye azali kote ya Isaac Kabakaba do kamaradi na ye ya motema parmi ba kamaradi na ete me kamaradi ne ya motema ezali Laetitia do Laetitia kopini ya Kabakaba donc esplendid oyo moni fioyo ye pa ya Kabakaba azalaka ne kuna na Laetitia ndenga lingi sikoyo mobali ye splendid na kati ya groupe ba kinaper azate azate pourquoi parce que aza na liberté parce que aza libre donc naina loba boy big boy akokoloba makambo nyonso me ayebi makambo ya Kabakaba te ayebi kaka oyoyo alobaki na justice Kabakaba achaba frontière pe big boy ndenga za face à face na Kabakaba pour longtemps na kata prison azobanga Kabakaba yango bozoka big boy azoloba boy nga nazana makamuna nga Kabakaba pe azana makamuna ye biso o bakangi nyonso yo mutabomaka azate me big boy kaka oyo azoloba bongo ye mutalobaki Kabakaba aboma mwana ya mwasi wana oyo apasaki na jugement me soki botali na kata prison devant Kabakaba ba fashion équipe toana Kabakaba ye alobita Kabakaba ye yo ezaki deja préparé Kabakaba zotala azoswana na téléphone donc e signe ya puissance chef do big boy azobanga Kabakaba po yebi makambo Kabakaba te wa lobaki Fashanzango. Sikoyo esplendid. Petit yoyo. Yazali kamarad intime ya Laetitia. Mobali oyabi makanaye. Azali kote ya ekipe. Ya Kabakaba. Do Kabakaba batunaye. Atamo kote bakangi. Batunaye akokosola bango te. Kabakaba akolobelo kote. Azape na posa. Do Kabakaba azape na posa ne ide ya koloba batunaye. Yangwana bazana frontière wana ante bango te. Siko esplendid oyoyo. Batunaye bazali banda mobali oyaye
équipe à Kabakaba ezo fonctionné comme d'habitude. Mbongo pe ezo kota. Kabakaba pe azana parnae. Laetitia pe azana parnae. Esplendide pe azana parnae. Bandeko bazali ba vrai qui n'apaise. Ba joua karol ya makas. Na kanisa big boy alobaki bien no. Na makambo mikolo te oyele kisusu. Alobaki ba misuba kina paka na ba mama. Ba mama wana na bomonite. Wana kote na bango sikoyo. Kota kabaka bate. Soki kota kabaka ba iyeba ayoka kiyango na di solo. Me bolandi video oye salami. Tango big boy lobi awa wa mutaboma mutu azate. Baba ki selye pe na simabozoka bien. Muta lobi, memi ba kinaper awa muta kinapa azate. Dao big boy, na kata prison de basangani, puissance moko na moko ezoye bana. Siko esplendid, a bozo lobi na bangote, bozo tiape kate, nga papa robo na zoe bisabino, pe na zoko asirebino, ba okoksa inanete babimi. Ta mozo si babimaki, to bako sala 6 mois. Na zolo ba bana basi nyosote, mena lobina no oya kabakaba. Esplendid kote kabakaba, Laetitia makangwa kabakaba, bakobima. Boza la sir inane wakoksate bakobima. Sikoyo Elian, yepe azamu tefana bima, toa kobima pe. Me Elian, azana grupu wanate. Elian, azali kote ya ba, big boy, ba fashion, ba Anthony. Dongambwana. Sikoyo, Elian, azam mwasi ya mutumoko tena grupu wana. Elian, azali chef. Mobali nepe, aza chef. Donc, ekipu wana tu, ya ba big boy, ba Anthony. Mwana mwasi o Elian, azali, reni pana bango. Sikoyo oyoyo babomi kaka yende azalaka na Elian mazali kamaradi Elian boyete ato ya bengake kamaradi nae. Azali mutoyo Elian aleksakai banzela ya mibali ya makamususu pe Elian mutakabaye na big boy. Doreda ye mutuneka ka big boy. Elian azali kamaradi ya bar ya kindumba. Donc tango Elian asali mutakala, bomoni pe Reda ye pasali ba video ya mutakala. Tango Reda, Elian alobaki awa yebika ka Reda, ayebi pe big boy. Batu o Elena tanga kia yebi. Reda andimagi pe ayebe Elian, alobagi kamaradi nae, mamilagane masanga. Big boy aloba bayebani, amankaye, bazagina deba mogo boye yangwa kosela ye makambu. Me big boy akosagi makambu te, Elian inde chef na bango. Elian inde mobali nae akontola makamwana tu. Mobali nae inde chef na bango susu. Yangwana siko pona mwana mwasi oyo. Esplendid na ba misusu. Baza ba kriminel ba kinaping
ba kinape ndenge moko na mibali na bango. Ata bango ba bomi na maboko na bango te. Oya ko boma bango pe ba yeba kike ndenge tozo aleve mutoyo akoko bika to akoko kufa. Donc ba yebi bien et loko bazako sala pe loko basala. Ndenge ba kondane mibali na bango condamnation à mort bango pe na kanisa boyokaki ba kondanaki bango à mort. Mais boza la sil bana basi oyoyo misusu bakoksa inanete babimi soki malchance okofi netireda ba bomie ba kosesa na Afrique du Sud voire même ba komo kosa azo poste deja ba video na TikTok. Mais TikTok ya reda mokote ba poste ba video ya Afrique du Sud. Alors ba oyonde ya Isaac Kabaka ba bango baza na chance ya kokufa te parce que ba linga mumususu pe bango makambo na bango batu bayebi te. Isaac Kabaka ba leader na bango ye moko makamune ba yebite pe na anniversaire na soki bo lobi bo luka video ya fetch wana bilongi bokomona kuna bokokamwa pona koyeba mwa ndambo lisusu botala ba photo na ya bale bato babetaka na bango bale bobosana te gombe na gombe. Donc ezali club groupe moko ya bato batanga ba cadre ya ba jeune bobosana te na Massaro azana kati président. Donc Massaro azali président na kati ya groupe ya gombe na gombe et pai Isaac Kabaka ba azali wana pobotala mwa niveau. Alors bana basi oyo bakina per ya mobimba ya ndambute. Ciao. Na moment oyo yo toza na pandemi kabakaba ya banlevma. Mai kaka pona Isaac Kabakaba. Oi dozini. Mono chine kene. Kudukuzunu, bakitake, baye, bazui, Isaac Kabakaba. Isaac Kabakaba. Mwana mubali yu, bakabakete. Iende ya kabaka, ata umini, izakaka yo. Etwa ikata kemba, diable. Isaac Kabakaba. O ezali ku ya bakina pe. Diable Isaac Kabakaba. Cashman. Isaac Kabakaba. Mwana mwopali yu. Atonda mbongo. Ye akabaka. Ye bakabaka ete. Soko kabie. Usimba bare. Ba oyo ba meka, ba kende pe bango boko. Ba signe ya mabe, pe ba comportement ya mabe, connexion, na ba big boy, ba kinape ya bandalungwa. Isaac Kabakaba, mwana mbubali yu, atonda mbongo. Ye akabaka, ye bakabaka ete, sinote, poko simba tous. Pasteur Petage, alobi, moi c'est Isaac Kabakaba, benga kie. En tout cas, benga ba bete nga di solo mo wwe. Ba yese nga alobi, parmi ba fiyo, ba kanyina, o ba levara, ba beza na fiyo mo wwe, pe anoko luka yo.
Fimo Bozagana ya contact. Alors, il y a l'église de l'eau. Fimo Bozagana ya contact. Alors, il y a l'église de l'eau. Azara, le roi, moi, Pembebo. Ah, du Brazzaville. Naïmi mi balé. Naïmi mi balé. Naïmi Moko. Moko, on a eu il y a 2 ans. Moko, Masugina Nyuana. Naïbi Pem Moko. Azo Bengara, il fallait tout couper à la minuit. Naïbi na minuit. Oh, yo marié, moi ça peut se rendez-vous la minuit. Non, ça dit dans sens soit la thé, y est problème naïe, ça dit que faut tout couper à la minuit. Ça m'a monné le papa, na koufi. Pour moi na na soit zoanga, mais voilà le sang m'est arrivé. Na ba mindo qui voilà. Pas kaba kaba. Eh, oui mais que ça m'a ligné. Kaba kaba il est péré. Oui mais que mais ça m'a ligné là. Pour insister plus de 4 fois, tu coûtes à la paix, tu m'en as souvent, je veux plus qu'on se voie parce que là. Voilà, non, comme il est. On accepte. Oh. Mais j'ai le numéro, les alliés. Là, le numéro, les alliés. Dans Romain, non. Oui. Bah, il a pas le téléphone, là, là. Oui. Ah, ben, on a minuit. Là, le bien, je veux bien, là, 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 oh, na WhatsApp ko azayi ku du boso na ilogo yo comme na on Facebook. Mm. Mm. Ne non ni na yebiete na ye na ye na ba ah na yebiete ah o moni siko ma moni ngome manga pa ko kaka. Oh. Na yebi criminel nden. C'est là. Comment on ya izaindi? Tanga na fi an ko mo na mo na. Mo ba o ali agi na repa bozo li ya boy. En tout cas, là, on va commencer à voir la mutuité. Mais na yebi gars, vous savez tanga nga moko boy. Eh, comment zo pienga comme na oluka ngwa na ndio. Yo. Ok. Au moins, il y a l'histoire là. Yes. Ah, ok. Tu vois, on est au là déjà. Tu vois, on est au sol là. Comme là, il y a ce qui est là. Ah, c'est dans la photo. On est au photo pour aller. Mais la bibliothèque, je ne peux pas. Et là, tout ça, tout discuter, discuter. Comment compliquer. Oh, tout le temps, minuit. Minuit, il y a une maman. Minuit, aux aliments, il y a une minuit. Tu vois, il faut arrêter. À qui? Si tu vois, au moins, il y a une TV. Oh. Ça me Pango tembe ngandeko. Nani tembe. Nani ndeko. Pasteur Pétage to Isaac Kabakaba. Isaac Kabakaba. Mwana wabali yo. Atonda mbongo. Ye akabaka. Ye bakabaka ete. Sinote. Oko simba tush. Ye akabaka. Ye bawanga nakaete. Sinote, osimbatus. Izake kaba kaba. Mwana mwale yu, atonda mbongo. Nzamba mawa, nzamba mwerengu. Nzambe na yako sambila kuna Izake kaba kaba. Nzambe kanise lae. Kanise lae nabadoa neko kutika na maofelina. Nabadoa neko kutika na maopito. Nzambe kanisa ye. Na nisunye batawa neko lama neko kutika na maofelina. Nzambe kanisa ye. Bimi sena prison. Bimi sena prison. Nzambe kanisa ye. Kanisa ye. Kanisa ye. Papa, je peux papa, je manque, papa, je manque, maman, je manque, manque. Alléluia. Alléluia. Amen. Je manque, je manque, à couvrir, à chercher, pas de manque, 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 manque. Nandimite ke Kongole moko sa moni clair na makambo yo. Nandimite. Nandimite kinwa moko sa moni clair na makambo yo. E loko batu ba moni kamwa clair. Kake zali via Izaki kaba kaba. Izaki kaba kaba. Mwana mwale yo. Atonda mbongo. Soki apesi yo. Ato mini. Ato dundi. Yebake, Ezayo. Akabela bato nakati ya Kongo, bandi makaete, baza bengra. Nabelela.
hypercrime, la police, ba musicien, ba comédien, ba chroniqueur, na ba politicien. Isaac et Kaba, moi la mobile yo, ba Kaba kete, Big Boy, yo kabiye, yeba, okobimisa barin. Barin na yo, na ba pumona yo, bestoma, Isaac Kaba Kaba, akoso yango. Isaac et Kaba, moi la mobile yo, atonda mbongo. Isaac Kaba Kaba, mwana mobali oyo akabaka mingi. Yenda kabaka, apesaka bayanke ya bamerikain tina lufu. Asuki pe wanate, asombeli gloro langi, ba mikro, ba kamera, wasali studio sika, liboswa kota boloko. Sikoyo, gloro langi, azo bwaka ete, azo defandre epete, aza ingra. Ata amini, ata adundi, Isaake, akobimise ebare, akobosa na pe, bapomote, estomate, nafua, akorekipere yango. Isaake, Kaba, Kaba, mwana mobali yo, atonda mbongo. Hey, l'air exacté, embarqué, bambarqué la biso, Isaac Kaba Kaba. Yé na moma oyo, azali wapi, na kacha lo boako, azana kanda. Isaac Kaba Kaba, mwana mobali yo, atonda mbongo. Hey, lo yembo yo, ezali, ya nani, le diable, Isaac Kaba Kaba. Mwana mobali oyo, akabaka, yeba kabaka ete, sino kopesa bare. Isaac Kaba Kaba, mwana mobali oyo, atonda mbongo. Oyo baganga, bayembela na DJ Zombi, na Manix. Jeje Zombi ni ama oyu abimaka na ba Kongo. Isaac Kaba Kaba, mwana mobali oyu atonda mbongo. Ye akabaka, ye bakabaka ete, sinote ubungisa bapumo. Isaac Kaba Kaba, mwana mobali oyu atonda mbongo. Soki okomi na poste ya ville ya Kinshasa, ya ville ya Goma, partout salela kaka ba comportement. Komeka kosimba ba loi te, constitution te, pona makambu ya Isaac Kaba Kaba. Isaac Kaba Kaba, mwana mobali oyo atonda mbongo. Ye akabaka. Kasiko kaba ete, keba, ezali riske. Mbote na maso na nga diabe Isaac Kaba Kaba. Tapesi ba Isaac Kaba Kaba, mwana mobali oyo, muta kaba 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 haete. Akata mandefu bogar, eh? Atika mandefu bogar, bao ibae aoseka, bao tongae aoseka, bao fingae, bao cholae aoseka. Hey la famille, ça dit quoi? En fait, aidez-moi à souhaiter un grand fabuleux anniversaire à mon vieux Saddam Mobutu. Donc, les qui a Mobutu, à Mobutu. Hein. Je veux l'anniversaire, que du bonheur dans ta vie, que Dieu te pousse te protéger durant toute l'année 2022-2023. Bien que l'année a pris fin, hein, Dieu pousse encore te protéger, te donner encore plus. C'est bonheur. Toi, c'est pas la première, c'est toi qui es dans la lumière. Tous tes amis d'aujourd'hui et des amis d'hier. Le champagne pour la rivière, la maman sera fière. Tu prends des larmes et c'est pour ça qu'elle t'a mis dans ses prières. Et pense à la famille, chaque fois que tu montes,
Il n'y aura que la famille si un jour tu tombes. Là, il n'y a que des gens que tu connais. Et si ce jour qu'on attendait. Oh yo yo! Isaac! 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 Diable Isaac Kaba Kaba. Diable Isaac Kaba Kaba. Toi Kaba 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 Kaiti. Balobi garçon swag. Garçon secret. Garçon dollar et bien na ba héros. Garçon discute avec des dollars. Yo yo ndema kamba bi ou mela papa. Gros bisous. Coucou, joyeux anniversaire à toi Kaba Kaba. Qui dit bonheur mon frère, qui dit te bénisse, t'accorde beaucoup d'années sur cette terre. Pierre Petit mon Mobutu. Isaac Kaba Kaba, c'est de la part de Fumba Kandé. Yo Kanana, yo Kanana, yo Kanana, yo héros, yo frère, yo livre sterling, yo César, yo Isaac Kaba Kaba. Merci beaucoup, Moto Kaba Kaye, Kaba Kaye, Diable Isaac. Donc les gens ont collaboré mana yo donc plein de bonnes choses. On y a surtout à Madame Ozaganango posangai koko posonazo lakila yo. On a la Bénin en dengue brutale. Diable Isaac et Kaba Kaba. Donc les gens penza mukunzambo karati pampex. Que Kaba Kaba muta Kaba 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 était quoi. Donc après la dengue kayo Moïse taka sofa bana Israël. Isaac et Kaba Kaba. Toi kaba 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 raete, on t'a ton nambon et belé. Tocos. Joyeux anniversaire à toi, Isaac Diable. On t'a kaba kaiba kaba kaete. Isaac Diable, le zamo kololo, mon frère. Daba bonheur, prospérité, réussite. Tout ça, Isaac Diable. Ah, Isaac Diable, profitez bien. Boucagnon son panda. Tout ça, pour vous foutre, Diable Isaac, Kaba Kaba. Bon. Je suis là. Que fulu ka komi ngeu megeni fuiri ma ngabe utele kule meka ku okokati esili nasukiwana bon nazo balingala nazo ali kongo komo ke kongo santale no so kal foma ke kongo santale to za plein munu mwana nkhandu Diable Isaac yokunsari ba yombanda nga Diable Isaac muna ke te zero kwa komi deja awa yokotero komi te okokati ngabe sio okokati suku lenda ku que fulu ka komi ngeu megeni fuiri ma ngabe utele kule meka ku okokati esili nasukiwana. Yukibenda mona yu lideri sebo no katiki nkandu. Tuna wawo ni Diable Isaac. Diable Isaac ya Kaba Kaba. Vrema. Kena mundu benu kaka kuna kinsasa ku. Diable Isaac lengana ka lengana partu. Bosu unu tuna hi Diable Isaac wawo ni. Wo katiki nkandu. Diable Isaac nkandu kena. Seki. Mwamini dimi wafiki vilivisa abini kibana kinsasa. Diable Isaac kala mwana kinsasa kaka kwe. Si. Kena kuna mni benu kaka kuna kinsasa ku Diable Isaac. Una na mdibetu yaka ku Kongo Central. Ambo. Yongi kale kabila benu ka kuinsasa. Diable ka bisu kabila yaka betu. Bosu bo tu dingaleri. Bo tu vongale wo tu vongale mdi Diable Isaac. Bo sumiri malafu. Bo sumiri biak bi tu sumiri. Bo dini tu nuini vraiment Diable Isaac. Meres. Yeah, Saddam bro. How are you? It's Chivolela from Zambia. Just wanted to take this time to wish you a happy birthday, wishing you God's continued blessings. May God bless you in everything that you do, even as the year ends. May you end the year on high. May God continue to bless you in everything you do. Joyax and Besare, mon frère. Yeah. Feliz and Besare. Que Dios abençoe y proteja siempre. Yeah. Happy birthday, bro. Enjoy.
Isaac Kabakaba. Mwana mobali yo atonda mbongo. Soka kabeli yo, yo kabaete, pambate, yeko sukela yo mabe. Isaac Kabakaba, mwana mobali yo, akabaka mingi. Moto ya kabaka, yeba kabaka ete, sinote, okusimba tushi. Isaac Kabakaba, mwana mobali yo, yende tebi vina ye. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour à Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, na ba Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, Bonjour, tu es un boss de boss.